Bandeko na vandi na mituni. Korepondre mama Kongo po lobi na Karine Mokonzi. Eza vraiment nécessaire korepondre Raisa Pindi. Korepondre bato ndenge na ndenge oyoyo. Tozo mona mikolo yo. Eza penza nécessaire pour Karine Mokonzi, c'est-à-dire Karine Mokonzi, la baronne, maman YouTube, qu'on réponde à Batouana Elaxini. Elaxini, Paris Saint-Germain, to Real Madrid, Barcelone, ba komo beta na ba onga ga match, na ba équipe, oye Zalaka, na ba Singapour, oye Zalaka, na Rwanda, oye Zali, na Congo équipe moko ya Afrique to ya Asie mais ya 3e division 4e division bandeko na moni yango bongo na vandi mpote ba papa ba mama bandeko mpote ba rando na barandonnette. Mbote, batoyo, balingaka, rando, naba oyo, balingaka, randote. Mbote, ba jeune garçon, naba jeune fille. Mbote, banamike, naba bébé. Mbote, ba sainte Anwarite, sainte Thérèse, sainte Ingrid, Kabongo. Bandeko. Kozongi se la batuana ga papa robo. Nazo mona neti peza logique. Tozo komi sabango neti. Ba diversaire. Ata baza ba diversaire. Ya la baronne te. Modèle nazo mona. Gloro langi. A koma kaka diversaire ya Karine Mokonzi. Par hasard, petit lelo, mingi na mutu, bachaka, klorolangi, adversaire, ya Karine Mokonzi. Yvette Kalombo, a meki, me simbite. E simbite, ezo koko simbate. Ba oyo pe, eko simba nangote, menga papa robo, na tali, na vandi, na kanisi adversaire oyo nga na mona kaka na vinanga tina mukola lelo ya la baronne ezakaka grasi bisi la sexy bola nananu mwanze mboyo poboyeba soki na zolo bela nani oyo siti nini ko kongwelengi oyo siti nini ko Kongwe lengi kofi babombo, grasi mbisi la sexy. Bato baloba ki mingi pona grasi, bato bafinga ki mingi pona grasi la sexy. Mama ya kotale la sexy. Dimitri Ballon d'Or yakotale la sexy. Alain Django yakotale la sexy. Richie Scramme yakomone la sexy. Vienanga César Ngadi Kleboa Q. Mama yakotale la sexy. Chérie à côté la sexy. Badoukou à côté la sexy. Martin Kapika. Famille Mbisi, non sime. Sponsor à Makasi. La sexy. Unité d'élite pour moni la sexy. Yemoko Bomoni Serge Kabangu.
take Thierry Henry e indie kongwelengi. Obalisa mwana mukati mbile, olemba musaka. Balisa mwana mukati mbile, olemba musaka. Pichu wangu papu katambile, olemba musaka. Maebo musaka, losu musaka, okolemba musaka. Musaka, musaka. Francis Dolo, Calvin Elengi. KBL, Sandra Kazadi. Nyatama, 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 brum. Kongoma, Elengima, Tania Steve, Bilengima, Dede Thérèse Bilengie, Bilengima, Grâce Mbisila Sexy, Bilengima, Congo Bilengie, Bilengima, Grâce Mbisila Sexy, Bilengima, Congo Elengie, Bilengima. Nakanisa kilo ya nzembo boyoki. Ba image biographie ya mutango boyoki. Grâce Mbis la sexy. Yende aza adversaire ya la baronne. Grâce Mbis na mutu na ye. Adversaire amona na vine ya liboso. Oyo Grâce Mbis a considéré adversaire eza Karine Mokonzi la baronne. Karine Mokonzi oya considéré adversaire à Mona Yaliboso. Ya solo solo ezali Grâce Mbis la sexy. Oyo ngape papa robot na yebi ezande bongo. Oyo nga papa robot na tiana mutu yangwana. Ba Gloria Olangi rien. Siko Gloria Olangi na kongwa peza makazi. Ma lor, siko yo, totala malamu. Lelo mama kongwa sali video, papa robo pa ya pi explication. Raisa pinda sali, ba pesi explication. Bien habillé. Cela veut dire, bien habillé. Ah! Ba mida to pesa explication tan ebele. Tala mida bisika komi. Lelo mida azoluka akabola pouvoir. Ngwende teme pouvoir na la baronne. Awa sa kabolina ese de Panama. Bo tala makambo. Nga penza na yomo nango sus logique te. Namo nango kut logique te. Poso ki Gloria kutu tango ya na Congo. Pazo considere adversaire ya Karine Mokonzi. Ngana cheika akate. Ngana lagi muta Karine ite. Na lagi ya Grâce Mbis. Na solo lagana Cynthia Kapash tout le temps. Na solo lagana Mimi la Japonaise tout le temps. Ba groupa WhatsApp ya Cynthia Wadol. Non, ya Cynthia Kapash. Ngana zala bande bandele. Cynthia Kapash a bandi chaîne à liboso ko sala. Na zala wana, tango akabwani na la baron. Azawo solisanga toujours pona li mutwa Grâce Mbis. Ngape nazo solise po, azaka Kapash a utakine équipe nationale. Parce que ngayi eloko nago sepela kaka. Novelas. Kaka Karine Mokonzi na Grâce Mbis bazala ba adversaire. Nazako mwona ngo création moko ya sika ya kitoko. Bien sûr, nazalaki muta Grâce Mbis. Mais Karine Mokonzi, tan kaka bimaki, tan kaka na mwona kie mbala liboso atya kiti. Na bala bala,
ponga na mone la ili boso. Bon, na mone la ili boso na makamu soso, me, oyoyo, na interesa makasi, tangwa cha kiti na balabala, alobeli grasi mbisi. Grasi mbisa senye libanga agubwa gate. Siko natali, grasi mbisi la seksi. Mama ya kotala. Osoka sekika nga papa robo pa na kwehi. Memi na nzela na zo tambula ba yebi oyoyo. Kriya pamba ya grasi mbise kwese rikao. Bongo tanga kolobakaka longola. Papo pantalo vimbi. Eza realitea na kota na salon ya suke zao no trich. Ekufa lirwe kangama ya seri mokoboy. Bana basi na bana basi bala kiwana. Kakota na kanisi kre ya grasi mbisi. Pantalo gonfle. Bayinanga. Bayinanga teme batala inga misumabe. Na longula. Grasi mbisi koyo. Karin Mokonzi abimi kaa. Aniati. Na bandula nda Karin Mokonzi. De plus en plus, nazo tombe. Na musala o yazo sala. Kitoko. Alors, na mona adversaire muso azalate pona grasi mbisi. Kaka la baronne. Memi ba Rihanna Dominguez batu tu oba bimaki oba zalaki adversaire ya grasi mbisi azalate. Ago bima gaga Karin Mokonzi. Ale Karin Mokonzi ego bima. Aniati grasi mbisi. Aniati ekakate. Mek a kreye mondi Mokonzi. A kreye mondi Mokonzi kakate. Atongi pale na ye ache ngwende avandi. Bien bloke. Asali empire. O grasi mbisi asalate. Aselisi grasi mbisi. Gaz kote mususu me grasi mbisi aza toujou. Grasi mbisi lelo ayeba ke Karin Mokonzi. Bete ba frap ayebi ke Karin Mokonzi. Akoma penza musika. Loko la grasi mbisi azali meyer adversaire. Yangwana kendeke paya. Ndeko nabiso wa mwasi oya 27 ans, Anya Kamorai. Akoma kende kote kuna mingi. Parseka zo luka kote mususu. Azo wa badiverser mususu. Pambate na kote ya Kongo. Atuka na de Kongo. Grasi mbisi amona. Karin Mokonzi modeli aikraza. Modela tonga ngwende na salampire. Donk akoko bunda na ete. Siko grasi mbisi tilelo aza adversel. Loyal logik ya Karin Mokonzi. Yango nga moko tangu naza koloba. Kosala bemisyon. Nazo sala komba grasi mbisi. Bato bele bako chaba komantere. Wana sa kufi tika ya lali. Meno. Grasi mbisi aza pwisa. Tangu nga nazo ignore grasi mbisi. Nga moko nazo sentir. Mabe. Pourquoi? Parce que Karin Mokonzi fwazala na diverser detay. Yango grasi mbisi azo kene na Anya Kamorai. Parce que grasi mbisi alingi azala. Na diverser detay. Na Kongo aza na diverser detay ezali Karin Mokonzi. Me grasi mbis lokola ye muta banda six sewana, ye muta ningi saki internet, ye muta leli saki batu na poto, ye mutu batu bayina ki ye ko banda na beba botami lelo tina koko. Lelo oyo grasi mbis wakoma ko lingaye, alor grasi mbis aza dakorte.
Sikoyo Karine Mokonzi atonga empire, atonga ngwende, donc a bloqué ko bloqué. Tango le king fali poupa azoyemba to bloqué koto to bloqué to bloqué et koza la idangwa zui na formule ya Karine Mokonzi la baronne a bloqué partout. Siko grâce mbisi ayebi bien kozala adversaire toujours la Karine Mokonzi nengaza lelo sokozo la sango mingi abandozala kaka na deuxième place donc Karine Likolo ya landi na sima siko grâce mbisi akimaka andima deuxième place na ye mais sans kolobango yango akimaka akendeke sikoyo kota anya kamora akanga mai na pantalon kuna andima bimane deuxième même troisième mais azo kontango monde mususu siko lokola paza na mentor ne soki mentor soki monteur tata Oscar alors tata Oscar ayebi ko maîtriser ba succès wana po tata Oscar na grâce mbisi tata Oscar motaleki na ba fanatique pe tata Oscar mutu a bénéficiera pe mingi na makambo ya salaka na ba voyage po tata Oscar tina ba anti grâce mbisi azo kota nde kotango mais grâce mbisi azana posa ko kota te ye penza azana posa ya kombo ngwende pouvoir yangazo kangama ani ya kamora. Siko Karine Mokonzi la baronne azawana. Akanga ngwende. Asala empire. Toujours e marchaka na Lingala. Alo Lingala ba ivoirien, ba camerounais, ba ntiye. Ba tebele na mokili, ba komo ba interesaka nango bandakala. Mais siko yo ba komo interesse na ba influenceuse congolais pona Lingala le kietro. Alors, ba ko interesse toujours na Karine Mokonzi. Donc, tango ba ko interesse na ba tu nyoso ba zolo ba Lingala, ba ko suka kaka na Karine Mokonzi ye leader. Mais si ko mutoyo, ako bima leader na niveau international, planétaire, pe na Lingala, na français te, koluka anya kamorate me kaka na Lingala na empire ya crea ale sikoyo bato mususu bazoya tangu tozo répondre bango situnga muko nazo milobela ngamoko tangu nazo répondre bango ça fait mal na préférer na répondre ka grâce mbisi. Mais grâce mbisa ngope akima kokima modèle azokima oko répondre na nini oko lobe likamu nini vomie ko vanda koloba oyo Karine azo sala po Karine azana ba news mais makambo ko kende ndenge nini ezo senga ndenge nini esenga kaka te ozoloba pona Karine. Mais sengaka batu bazolanda ozolo bapona Karine. Bandeko. Na ebite na nazi solution te. Solution ezate. Nazana une équation. Ba réflexion. Ba géométrie. Ba cheme bele bele na mutu. Karine Mokonzi, kombo na ye. To sangsango. Ah! Na Raisa Pindi. Raiz. No, Raiz te. Raiz a Mokonzi te. Raiz ya loso. Po, ah, na lma loso babengango. Raiz. Raiz pe babengaka ya Mokonzi azali. Na lma toujours. Me oyo loso. To sangisa loso oyo bukana bukana. Na la baronne Karine Mokonzi.
mama kongo na ba problème na imoko na sangsa kombo na ina la baronne gloria ulangi oyoyo ba sangisa ina poto banda ya ko banda tiriki grace tiawa aza sans impact soki mida kutu aza kutu na posa ya kokosolate aza la adversaire na ye aboya kabola pouvoir même kombo na ekabwana gloria etanke gloria oya banda musala koleka mida avant asala pe kitoko musala mais adversaire karine pananga na mutema nanga na misu nanga atika la kozalate na solona na kapasha tro kapasha zawana akoloba bien na zala muta grasi mbisi mais na loba gloro langi te kaza la diversa la karine. Na loba na kapash kaka karine mokonzi. Mutali adversari ya grasi. Bis. Kaka karine mokonzi. Yende muta apuisa. Kaka karine mokonzi. Yende muta kopie lengi. Au na kate internet. Yango na kutinda. Ponga pena ba na kutinda. Kapash. Do kapash ndenga zalaka wana sintia kapash. Ata na lobela ke mabe. Me soki kapash. Akoma oba ndika. Na teta ndika. Na buaka. Nga papa robo na male edika ye. Sintia kapash azako boya penza. Azo lela. Azo lo bananga vie. Oye bibana wana te ngam na zagana bango. Bango makamba olu bapasi na zo mona yango te na zo lela. Gana zo bonde la ye na lobi kapashi. Eza nango novelas. Eza ba feton obo talaka. Na kongo obo talaka te. Oto talaka. Oui, eza wana e a grave te. Oh no, talangayi. Gana kokate. Na lobi te zongisa. Wane zongisa dongana bebi sako bebi sa kapash. Nga papa robo. Nga muna mal edike ye. O papa robo osa kapabla kwa edike mutute. Mutuloko la kapash na edikaye. Bien si mal edikasyon. Meza toujours edikasyon. Siko ngayi ona mal edika meme kapash. Mais capable à commettre adversaire ya carité. Oya saliti na ba télévision partout. Bongo gloria olangi ngana zoi adversaire ya Karine Mokonzi. Na tika la kozoite adversaire moko logique légal. Mutunyo sa mona ngo clair eza grâce mbisi la sexy. Na tchaso zunzembo. C'est lui le boss. Pour lui, ça la séguée parce que par rapport à Kombo, il y a mon cas au loba, nous surtout. C'est lui le boss. Pour lui, ça la séguée parce que par rapport à Kombo, il y a mon cas au loba, nous surtout. C'est lui le boss. Bon, il me sera la ségue parce que par rapport à Kombo, il y a mon cas au loba, nous surtout. Bonjour, fidèle internaut de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengiakomba. Congolaise TV. Belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, nous sommes Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.
JP Kiama, le boss des boss. Je vous d'abord bonjour, je suis mon belé, na mon boss JP Kiama, on a rosa ni saute. Donc on a quoi que les cartes sont là, je vous mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèle internaut de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengiakomba. Hein? Congolaise TV. Bon, t'es belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une nyonso à Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiama. Bonjour, je suis Komba, je suis un boss. Je vous d'abord bonjour, je suis mon belé, je mon boss JP Kiama, on a rosa ni saute. Donc on a quoi que les cartes sont là, je vous mon boss JP Kiama, boss des boss. Bon, t'es belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, je vous abonne, je vous sur Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss, Babi JP Kiama. Bonjour, je suis Valina Kelenia Komba, Congolais TV, vraiment. Je suis dans la zone, chez la chèque de Toko, qui a posé la vision JP Kiama, Tata et Boss, les Boss, Yanni, Amel, Danger. Donc, on va se mettre dans la zone. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali, Ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Je vous remercie d'abord, bonjour, je suis mon belé, je mon boss JP Kiama, on a rosa ni saute. Donc on a quoi que les cartes sont là, je vous remercie mon boss JP Kiama, boss des boss.